bandeko balinga mikati na Yesu na pesi bino shalom, bonjour, bonsoir na bisika nso bozwami ezanga ndeko na bino apôtre Muze Paulo na yeli bino lisusu suite ya Matthieu na biso na thème Seigneur Jésus dit seulement un mot. Na verset na biso totanga ki comme verset clé na biso ezalaki na Matthieu chapitre 8 verset 5 tina 11 nde verset clé na biso ezalaki wana to lingi to sambela pona kobanda Matthieu na biso totomboli kombo na yo Yesu Masia to netoli yo pona bolamu na yo pamba te lobi otindaki liloba bikisaki ekangolaki pepesaki bomboi yango wana na tango oyo tosengi liloba na yo mutu nyonso akoyoka yango abika azwa bomoi pe apetolama totelemeli puissance maléfique diabolique satanique sorcerique tokwesi yango na se yekulusu na yo na kombo na Yesu to proclamer kombo munene na yo Yesu kombo nguya kombo alobiko na nzela lilobo ebikisa bo bakangami epesa bomoi na bo bazangi bomoi epambola pepesa mabota na kombo na Yesu tolobi amen. Na kati ya mukanda na biso ya Matthieu na chapitre 8 verset 5 nango tina kokita tolobi boye. Comme Jésus entrait dans le Capernaum et centenière l'aborda, le priant en disant, Seigneur, mon serviteur est couché à la maison, atteint d'un paralysé et souffrant beaucoup. Jésus lui dit, j'irai et je le guérirai. Le centenière répondit, Seigneur, je ne suis pas digne que tu entres sous mon toit, mais dis seulement un mot et mon serviteur sera guéri. To lobeli boye centenaire moko aza Romain na terme facile azaki mokonza ba soda pe na terme facile to bengi aza capitaine ayoka ki sangwa Yesu ayebi ke mobikisi ezaka Yesu ayepa na Yesu ayeko ebisa ke serviteur nanga aza maladi azobela paralysé ekozala malamu ke obikisa ye yayebisaki Yesu te kende na ndaku nanga ayebisaka na eza malamu ke obikisa ye Yesu alobi tokende ngana kende ko bikisa ye centenaire wana alobi kolo ngana aza nanga dinte okende okota na ndaku nanga mpo naza moto ya masumu talaka basoda baza bato bakangaka bato babetaka bato baza na baproblème ebele ayebisi Yesu naza dini tokota na ndaku nanga loba seulement un mot serviteur nanga kobika. Bien aimé zwa siko moto oyo aza Romain akomi na niveau ya koyebisa Yesu aloba kaka un mot po liloba wana ekende koma kuna ebikisa moto na ye. Bien aimé yokele omona ngina biso na ngonga oyo liloba na Nzambe eza na nguya koleka bal lisasi ndenge babetaka lisasi boko beta ngo ekei ezana sika sukelaka mais liloba na Nzambe ezanga suka liloba na Nzambe ezana nguya ya koleka fusée oye mataka keti na likole komi na place na planète moko esuki mais liloba na Nzambe lekaka bisika ya planète ekende kokota tie komi pa na Nzambe eyebisi Nzambe ke eyebisi Nzambe ke tala biso toza boto na pose loko boye liloba na Nzambe ko uta na likolo eye kiti na kati ya mokili pandani na toutes les nations. Liloba na Nzambe eza na nguya soki yo sali prière na yo zoloba na Nzambe na tindi yo na prière na yo tindi Nzambe na nzela liloba wana ko kiende ko koma na place moko boye et siko za na posa pe ko koma localiser place wana mais liloba na Nzambe leki fusée et leki même balle na nguya pe na vitesse Yesu alobi kaka esika azalaki mbala moko mutu wana esika azalaki serviteur wana azalaki na paralysé donc c'est-à-dire AVC. Bien aimé, ba malade musuku tu ba soko zuno malade ozana ko lobo ko liyo ko mela mais AVC za malade mabe. Yo moko zo mona kaka ane na zala na kufi na ngata. O ba bengi na portugais thrombose.
capitaine a supplié que tala serviteur n'angaza maladie. Azo souffrir mingi kolobi kisaye. Mais batu mususu nde bazawana kutu bazana basi na bango na bandaku. Mwasa ko za na malade négligé. Mobala na malade kuta sundeli mobala luki aluka mobali mususu. Mwasa za na malade azo ngise na ba famille na bango. Mais serviteur wana zaki na ndako capitaine païen. Mais capitaine a koloki les solutions. Centenaire qui koloki les solutions. Combien de personnes y ont vu sur le bango solution? Combien de personnes na vie au sala bolam pona bango? Yango na ngina yebiso qui centenaire lokeli serviteur na solution. Et Bible zo yebisa biso boye. Na kacha mukanda ya Romains chapitre 10 verset 17. Romains chapitre 10, verset 17. Zoro belabisu di kambomoko. Romains chapitre 10, verset 17, le Bible. Ainsi, la foi vient de ce qu'on attend vient de la parole de Christ. Kondima e uti na ko e na nzela ko yoka e na nzela liloba na Nzambe liloba na Kristo elo ninga lingina yebisa yo soki po liloba na Nzambe sala impact na kati ya vie na yo liloba na Nzambe zwe sika na vie na yo liloba na Nzambe kangola yo liloba na Nzambe bikisa yo liloba na Nzambe pesa yo eloko zoluka yo ndeza na kondima po ete mutu azana kondima nde liloba wana tango ezobime kosala eloko na kati ya vie na yo ba prière bato msu basala kango azwe eloko te po azana kondima te mote ya tei liloba na Nzambe yo zana kondima te liloba wana ekozwe sika te na kati ya vie na yo la foi vient de ce qu'on attend vient de ce qu'on attend de la parole de Christ pona ni na lobi boy po sana bato bele bana kati église ba yoka na bango maloba alobi pe amen mais liloba ezwe sika te po kondimeza te et serviteur oyo centenaire oyo azaki na kondima soki Yesu alobi ka liloba moko d'office et sika mosali na yazali akobika et sika mosali na za akobika et Bible zo yebisa biso lisusu qui est na kati ya mukanda ya Luc chapitre 7 Luc chapitre 7 verset 11 tina 17 ezo yebisa biso lisolo ya fils moko azalaki fils unique maman na veuve. Luc chapitre 7 verset 11 tina 17 ezo yebisa biso lisolo ya fils unique. Un jour, le jour suivant, Jésus allant dans une ville appelée Naïm, ses disciples et une grande foule avec lui. Lorsqu'il fut près de la porte de la ville, voici, on porte en terre un mort, fils unique de sa mère, qu'il était veuve, et il y avait avec elle beaucoup de gens de la ville. Le Seigneur Jésus ayant vu, fit émis de compassion pour elle et lui dit, ne pleurez pas. Et il s'approchait et toucha le cercueil. Ceux qui le portaient s'arrêtèrent. Et il dit, jeune homme, je te le dis, lève-toi. Et il est mort assis et s'est mis à parler. Jésus le rendit à sa mère. Tout furent saisis de la crainte. Il glorifiait Dieu en disant, un grand prophète apparut parmi nous et Dieu a visité son peuple. Cette parole sur Jésus se répandit dans toute la Judée et dans tout le pays de l'entour. Yoka, bien-aimé, ezaki na jeune moko oba bengiye fils unique ya maman na za veuve. Maman boko lié
akoli atikali mwana azaka na espoir, maman azaka na unique espoir. Mais un jour lokola liwe zalaka impoli, liwe betaka porte ne sika oyo ba invité yango te, liwe koti na kati nzoto jeune wana, jeune akufi liboso mama banaye koloba se waza unique espoir nanga, tango akufi bakomi kolela ye. Bible lobi bezaki na batu belé na kati nini consolation bazo consoler maman, mais maman consolation ezate po tikala kana mwana moko wana. Batu pe bakolo bake maman na zando kipona ni mobali na kufi mwana pe akufa. Batu pe bakoko négliger bakoko tchola ye muna mtakolo bana ndenge na ye. Mais babosa na ki ete liloba souke za na mutu moko bo bengi mort adapté. Il se révérera le dernier azoya. Ngana benga ka enzenga mambo. Tang bazo tombola mukolo bazo tombola simit bazo tombola bemba mwana wana na cercueil ba kinde ko kundaye bazo linga ba bimana libanda ville po ba kinde ko kundaye na système juif to ba coutume juif ezalaka ba mikolo bavanda na porte à ville bavanda ka kuna na porte à ville po na kosambisa ka batu o bazana ba problème soki ba mono zana problème mo esengi problème na o longi ba ko zongi sur la ville problème na eza ya makasi mingi ba ko esengi ba boma to ba bengana ba bimiso libanda ville ba bambio mabanga to ba chasser na mboka mais siko ebembe ife bima libanda ville kinde ko kundama. Mais babosana kike ndege jeune wana azalaki wana zana ba promesse nzambe babosana kike zana mutu moko pe azali fils unique ya papa na ye jeune wana za fils unique ya mama na ye mais zana Yesu Kristo za fils unique ya nzambe fils unique ya père na ye. Tango de deux fils uniques bazo kutana le fils unique ya veuve aza asia kufi fils unique oyo ya nzambe babengi Jésus de Nazareth le docteur azana vie aye ba kutani ko kutana bazo kutana il faut siko fils unique de Dieu c'est Jésus alobali loba moko a lancé parole et cette parole là yango des parole de vie. Première parole n'a lancé tanga moni mama wana Bible lobi émis de compassion ayoki mawa et tanga bi ayoki mawa deuxième parole n'a lobi ne pleurez pas. Ezana batu belé ba yoki la kabatu mawate. Ezana batu belé ba sunga kabatu te. Tant bazana ba problème. Ezana batu belé ba néglige kabatu tant bazana ba problème. Ezana batu belé ba zindi saka kutu lisu batu tant bazana ba problème. Soka moni ezana problème. A moni eza sujet na ye ya koluka zindi sayo po zindo kufa libela po limwa. Bien aimé na ngina yebisa yo. Batu bazana problème bazo luka bata ko pesa bango solution. Bato bazana bazo lela bazo luka bata ko consoler bango. Bato bazo zanga bazo luka bata ko pesa bango. Bato bazo mona te bazo luka bata ko fungola bango misu ba mona. Bato bazo koma ne sika wana te bazo luka bato ba komisa bango ne sika. Mais comment yo oluka ka ko nyata bato? Comment pesa la bato solution te? Comment sunga ka bato te? Yesu tangwa ye akomi ne sika wana ko koma zo koma ba moni bazo bimisa na jeune homme wana ba mema cercueil Yesu aya koti likambu ya o ezalaki ya yete yango na ngina yebisa yo ke Yesu etaki liloba na Nzambe akota makambo ezalaki ya yete soki ba mema ye ne kulusu ba kende ko boma ye po likambo za makambo na yo nanga akota makambo eza ya yete aya telemisi cercueil wana ba il s'arrêta ce cercueil. Bato ba memaki cercueil ba kiti siango kop na bango bebi o balinga ba kino bimisa soki ba bandai ko yemba bazo kende o jeune tovani na mbula posa na biso esila kite soki ba bandaki koloba makamni ba bandai koloba no bo ba otiola mama na bo bazoloba mais na mukolo wana kop na bango bebi na ngina biso kolela te situation za nango za na mutu moko asi atelemi po peso solution aina liloba ya vie aina liloba oye delivraka aina liloba oye pesa abomo aina liloba ya consolation c'est Jésus de Nazareth. Malade zanango soki bato babike okufa ngana ebisho okufa te po liloba guérison ezaka pa ya Yesu. Bato bazo lakao mabe menga na eliyo bilakila malamu na eliyo bénédiction na kati ya vinao na longoli malédiction na kati ya vinao na kombo na Yesu na kati ba lien o ekanga yo ba lien ya famille ba lien social ba lien ya nation ki na kati ya nation sikoza balobi yo ko bonga te ko déplacer te ko voyager te okopwa na ndako papa na bino menga na ebiso lilobonga na zoloba ezo kangola yo sikoza li zala libre pe zala délivré au nom de Jésus.
otanga ba classe mais na kati ya classe na otanga ozwa ba diplôme mais ozosengaka liloba moko eloba malikolo ya vi na yo po epesa mosala ezosengaka liloba na nzambe eloba malikolo ya vi na yo po efungolelo porte esika misala soki bato bazozwa bamisala po bazalaka baleki ya bandeko ya bamisusu bazozwa misala po bakotisa bango na baoccultisme ngai nalobi sauf yo kokota na occultisme te yo nzambe akopesa mosala oyo kovanda mpe komwa nzambe komona yesu etombwami yesu akutani na jeune homme wana atouche cercueil na ye. Tant a touché cercueil, jeune homme a secoué. Alors bien, jeune homme, lève-toi. Alors bien, quand il a moko, jeune homme, lève-toi. Aïe, qui était ressuscité, alors bien, jeune homme, lève-toi. Nazo lobelo na poko lelo. Na lobelo na moya lelo. Ne sikanyo sozali telema. Liloba na nzambe ye po etelemisa yo. Liloba na nzambe ye po epambola yo. Liloba na nzambe ye po etambusa yo. Liloba na nzambe ye po epeso musala. Liloba na nzambe ye po ebikisa yo. Liloba na nzambe ye po transformer vie na yo. Liloba na nzambe ye po motiver yo. Liloba na nzambe ye po esalelo bolamu o bata mokili basala te. Soki koko na bino atikela bino malédiction. Papa na bino to noko na bino baluka babo mabino. Menga na biso liloba na nzambe o yaka pona ko délivrer. Na longoli malédiction nyoso o etika o ezaki ya bakoko, ya bapara, ya famille, même yo moko bimaka na mobala ya oza modi to mwasi oza modi to mundoki moko na ebi na lobi ko banda lelo ngazo ebisa o liloba o epesaka bomoi ko banda lelo malédiction longwe na bomoi no na kombo na Yesu makila na Yesu sukolo petola pe kangola o Yesu asekwisi fils unique Jésus fils unique et mwana wana pe babengi fils unique de sa mère maman est veuve fils unique de Dieu et asekwisi fils unique à veuve peut à remettre pas maman nae yango na ebisio eloko yo perdraka oyo kufelaka nzamba zongiselo na kombo na Yesu nzamba zongisela yo yo kalisu bien aimé Lazare na kati ya tombe Lazare akoti aza na kati ya tombo aza akufaki basi bakundie 4 akomi na 4 jours azopola Bible zebisa biso na mukanda ya Jean chapitre 11 na verset 43 tina 44 Bible lobi Yesu aye akomi liboso atom alobi Lazare sort Yesu atindi liloba na nzambe ke koti ekomi kuna esika ta moto akufaka makambo nzoto ekabwanaka nzoto zongi na mabele nini esprit na ye eke epa na nzambe âme na ye ke na lieu de repos na mutu asambela nzambe wa asambela nzambe ta mopagano âme na ye ke na lieu de tourment mais nzoto biloko nyoso ekabwani makila na mai ekauki mais Yesu alobi ka liloba moko Lazare sort liloba ane ye eye na guérison na miracle ezwi mai ezwi makila ezongisi makile ezongi ya kosala mai ezongi na nzoto epolaki eka ezongi normal mo esprit eye koti molimo nani ame koti mbala moko Lazare atelemi nangi na yebisa yo soki bato batiola yo baloba na yo ki makambe ko simba tenga na yebisi ko simba ozo telema na kombo na Yesu Lazare asi akufaki 4 jours atelemi po yo ki mungongo na nzambe ngongo na Yesu pe abimi oh, c'est-à-dire liloba na nzambe esika kozwa yo esika okangamaki soko ndimi lilobo esika yo sozali ezaloza na kati ya religion nini ezaloza musulman ezaloza protestant catholique ezaloza païen ezaloza nani bouddhiste hinduiste nani soko ndimi ka liloba na Yesu obiki Yesu aza kolo mokonzi mobikisi oyambi ye lokola mokonzi pe mobikisa vi na obikisa mi pe vino échanger totalement Lazare abimi Yesu alibisi délier laisser aller esika yo kangama ezo senga ka liloba na nzambe kangola o obika bikamo na nzambe yo ka bien aimé po liloba na nzambe obika bikamo na nzambe zaka na 5 points. Premier point, avoir la vie de sanctification. Mutu na kati ya vie na ye soka linga bona bikamo nzambe likambo liboso na aza na vie ya sanctification. Pose na vie ya sanctification, il faut oza na vie au confessa kama sumu na yo pa na nzambe, otambola na kobanga lisumu, pe oza na vie ya pardon. Soki mono sali mutu mabe senga pardon, soki batu basale pe mabe limbisa pe bango. Bible lobi mutoyo balobi chercher la paix et la sanctification. Ce qui luki paix na sanctification te komona nzambe te. Liloba na nzambe po sa na vie na yo, il faut avoir la vie de sanctification. Et deuxième point, liloba na nzambe po sa na kati ya vie na yo, il faut oza na vie ya prière. Yo kali kam ndenge na ebisa yo. Yesu Kristo
amatina bayekoli na ye na kati ya Gethsemane. Na kati ya mokili soki tolobi tolanda tolobela ba jardin tokolobela 3 jardins. Premier jardin eza jardin ya Eden. Esika oyo Adam azalaki kovanda na Adam na Ève bazalaki na place bien délicieux. Mais ba désobéir Nzambe. Adam yoki maloba, Ève yoki maloba ya nyoka. Et Adam pa yoki maloba mwasi na ye ba lembuma. Nzambe bimisi bango libanda jardin. Donc malédiction ekoti na mokili, kufa ekoti na mokili, souffrance ekoti na mokili. Tout ekoti na mokili pona Adam na Ève. Et mokili ekotaki na kati ya monde komi na kati ya corruption pona Adam na Ève. Mais deuxième jardin, Yesu na kati ya Gethsemane. Azo sambela na kati ya prière na Yesu azo sambela. Et azo sambela motoke bongwani makila. Esika wana motoke bongwani makila. Azo mona ken na ye zo lekana. Oyo soki andimi ko kufa pe batu bazwi bomoi. Soki andimi ko kufa batu bazwi bomoi. Et troisième jardin, ezalaki wapi, ezana kati ya nini? Ezana kati ya esika bakundaki Yesu. Na ngina yebisa oka pona prière lisusu. Yesu tanga zo sambela, na kati ya prière na Yesu, puissance ya prière esali ke ebimisi o mutu babengaki Moïse akufaki libanda ya Kana. Moïse akota Kana te, akufaki libanda Kana, c'est-à-dire à côté Israël te. Mais prière à Yesu et pikoli Moïse sika zalaki na nebo sika bakunda ye côté le misa Moïse asekwisi Moïse. Prière à Yesu et Eli oya mataki likolo. Prière à Yesu récupérer li na likolo et telemisi na loboko da Yesu. Moïse na Eli baza génération mon côté, mais à cause ya force à prière et longoli muto azaki na likolo te et memi et telemisi et zu muto bakunda e kala des années des siècles telemisi bango misatu bakomi kosolo la bazo ebisa Yesu makamni na romona na kati ya crucifixion na epena Jérusalem, c'est-à-dire lokoni na ngina ebisa yo na nzela prière na yo e ko pikola lipamboli na yo o ebomba ma bakunda ngo na mabele no ezaki na maboko abatu e ko pesa yo o ezalaki prière na yo e ko zwa lipamboli na yo oyo Nzambe bongisa na likolo na ba promesse Nzamba bongisa e ko pesa yo. Donc ozoko bénéficier o ezana mabele na maboko batu na ezana likolo pour nzela prière na yo. Bible le dit celui qui est capable de prier est capable de tout. Et si koza sambela prière ne sokozo sambela Nzamba ko selo bolamu na ye. Ngana lobaka prière ezana puissance ko le kafize. Sambela Nzamba ko talikambo vina yo. Et troisième point, avoir la foi. Abakuka lobi nazana poste nanga nazo zela nazo linga na yo ko Nzamba koloba. Mais asuki sa lobi le juste vivra par la foi. Ezana batu bele bazo vivre na foi te bazo vivre na koyoka na komona. Likambo to monite zana kondimo ko zwango zana kondima eko sala mela yo. Soki Nzamba sa lobi loba na yo zaka na kondima eko zwango. Hébreux chapitre 11 premier verset. Et le binini, la foi, les espérances, il y a makambo bisoto monité na otozo luka. C'est une démonstration des choses qu'on ne voit pas. O bisoto zo luka, na oto monité, tozo kondima ke tostozo yango. Bato bazana kondima nde ba simba kabiloko ba o ba monate. Bazwa kabiloko o ba famille na bango ezwate. Ba koma kana bisiko ba to ba komate. C'est la foi. Et quatrième point, et ça la parole positive, déclaration de la parole positive. Comment y a vie na déclarer la parole négative? Batu nyoso vie na ba kaki ngana amakamamo simba teto yako tika batu. Anga kutu nena zabwe ba na pousse na ngona bota lisosute. Abiso na mboko o déclarer la parole négative. Na ngina ebisa parole négative ozo déclarer zo kota na vie na e kota ya pamba te kota na ba démon. Mais muto déclarer la parole positive a kota sa cap délivrance na vie na ba ange na Nzambe bazo délivrer pe bénédiction na ba promesse Nzambe zo kota na vie na déclarer parole positive. L'obéia po et kangolo po petolo. Déclarer parole positive. Nakacha vinayo. Et cinquième point, est la méditation ou étude de la parole de Dieu. Josué chapitre 1 verset 8. Et le but est ce livre de la loi ne s'éloigne pas de ta bouche, médite-le jour et nuit.
Yo méditaka ni na kati ya vina, o méditaka déception. Ozo méditer déception, ozo méditer maloba batu. Ozo méditer nini, ozo méditer ban information. Ozo méditer makambo Facebook to makambo WhatsApp. Méditer parole de Dieu, yango mteko consoler ko pesa o solution. Yangwana message na memela kiyo nzamba loba liloba moko pona tina vina yo. Bato nzamba loba liloba moko pona vina bango changeant. Nzamba loba pona Baltima mona. Yesu aloba pona Baltima mona. Yesu aloba na fils de Naïm à c'est quoi? Yesu aloba na l'homme de 38 ans. Ouais bana kobela paralysé. Aibisi lève-toi, prends ton lit, marche. A telemi, a zui, mbetu na epe akei. A lobi pona Lazara a sekui. Lelo e komisiko aloba liloba moko pona yo. Pe ponzamba aloba liloba pona yo. Disposer cœur na yo, sambela pona nzambe. Yangwana nzambe alola pambola yo. Et sika nyuso zwami, la paix et la grâce du Seigneur soient avec vous tous. Amen.